Amen. Amen. Papa Bolo Makasi, Koko Fanda. Papa Bolo Bino. Zamba Lola Topesio merci. Nous avons comprendre mon colo et Zamusika. Mais les lots, quand vous tobandaki, et belebe babongisaki, basala, bakumisa, batombola, peut-être que bakomakite. Mais Zamba Lola, au sungete, toko mape, tozape en bonne santé. Olongoli pe makolo ya batu bispai na bipai. Kwete baya koroka penser na yo. Zamba Lola zwa lokumu. Toza lelo ko pe sauter. Po toza kaka bisa lelo. Ozo tika biso na bomoi. Ozo pesa biso pema. Po tokoba na kosalela yo. Yangwana na liposo na yo tozanga kelo kwa koloba. Toyebisa ko kaka merci. Merci pour yo pesi bomoi. Merci pour yo pesi pema. Ba uchote ya biso nkolo. Tokokia kipe kozala parmi bao balekaki na coronavirus. Mais papa na Lola osepelaki et de tout échapper. Eza pambate. Eza potokoba na kosalela yo. Yango na ngonga oyo. Totiki nyonso Nzambe. Toye, potoye bisabatuete. Il y a seulement un an. Oye koki kopesa bomol. Ezaka na kombo moko. Oye koki kolongola mutu na putulu. Etomboliye. Pe etomboliye liboso bakonzi. Ezaka na kombo moko. Oye koki kolongola malaki o basi balembi. Papa na Lola eza kombo na yo Yesu. Yangwana tolobi lelo totalisa batu kombo yo. Zamba Lola kombo epesaka vie, kombo ebikisaka, ata baselile se kufaki yo soki otelemi, kombo ekoti na nzoto ya mutu oyo atelemi na bongo. Nayebi mokolo moko otelemisaka miku esi ezalaka na kunda, okomisa yango une grande armée. Papa na Lola eloko moko te elekelaka yo. Yango na topesi yo merci na pokwa lelo. Pambola mama nyonso atiki ndamu na ye, atiki misala, atiki mobali na ye, atiki ya ye bana pona koya koyoka yo. Kasi yo loba, po ye ndeta molobaka, bongo ye kotaka, po opesaka vie. Merci Jésus, na kombo na Yesu Kristo. Amen. Tozo pesa merci na Nzambe. Ndenge na ucho sambela, ebelebe babongisaka, Bible elobi ete tokosala ba projet mais yawe Nzambe nda kokisaka yango. Convention o to prépara ngo kala mais lelo Nzambe permettre que mukolo ngo ekoma tozanga na nde tozanga boyi. Ezaka grâce na Nzambe. Mais tozo pesa pe merci na pasteur na biso pasteur Ngandu Pierre. Mama na ngai soki ba mama bazana kati na lisanga moko. Et que pasteur apesi bango nzela basala eloko te baosala te. Po toza na se ya mibeko na ye. Ye nde ange ya bisika oyo. Amoyelaka biso te. Tangu nyonso totelemaka toyebise ke papa Nzambe atie pense moko na kati na biso. Apesaka biso makasi. Encourageaka biso. Pe asungaka te tokokisa yango. Vraiment bisika kutami Nzambe Lola bakisele mikolo. Poto zana posa na ye makasi abatela ye na basali nyonso bazana tout autour na ye. Na opesa pe staff na nga merci na ba mama na biso nyonso. Vraiment eza facile te poko banda milulu poko misa yango pe esalema. Soki oza mokambi quelque part on peut comprendre nini nazoloba. Ezalaka likambo apete te. Mais basi oyo base sacrifiaki, basacrifie ta na bango, basacrifie misolo na bango. Ata mutu donc ata 1000 francs oya andimaki kopesa yango, Nzambe Lola oya monaka mozindo mutu apambola yo. Po esalema bo esengelaki yo telema, Nzambe apambola yo. Na apambola pe mwasi nyonso oya zwaki lokasa.
naomona bamususu bauti musika bafuti batransport eza mpo soki nini te eza mpo bayebi grandeur ya Nzambe bayebi mosala nini bazoya kosala Nzambe oyo apambolaka makolo etambolaka mpo na sako malamu apambolelanga bino akokisa makosa mitema ya bino teme na biso tozolobela mama ya likambo na biso oyo Nzambe atiaki biso na motema eza le nom de l'Éternel est une tour forte. Maman Jean nous otengela biso Proverbe 18 maman nous otelema to honoré liloba na Nzambe. Proverbe 18 à partir ya 10e verset. À partir de ya 10. Proverbe chapitre 18, verset 10, Totani na kombo na Yesu. Amen. Le nom de l'Éternel est une tour forte. Les justes s'y réfugient. Amen. Alléluia. Et se trouvent en sécurité, parole du Seigneur. Amen. Liloba na Nzambe ezoyebisa biso ke kombo na Yesu eza etutu ya makasi. So nazongi nsima basali na Nzambe oyo baleki bisika oyo bafongoli vraiment banda lobi kombo eza nini vraiment ta eza mingi te mais ya motuya oyo koretenir lisusu na kokobakisa na kozalaka mwasi na kati ya libota na kati ya ndako yebaka bisika kokilela mama uti oyebisa biso awa kala te bamususu bazokose confie na bakisi bamususu bazosimba bambongo na bango bamususu bazoyekamela mapango po aza nango mais jour ya liwa délivrance ezalaka te mais nayebaka mokolo moko moto akoki kozala aza ne na mbongo te aza na bandako te mais abeleli yawe Nzambe amela spiri na telemi eza mpona kisi esali te eza na bisika batamaka eza na bisika bombamaka soki otangi dictionnaire okomona tour eza nini tour eza bandako ya milai bipai wapi soki bitumba te ye na mboka bato bakendaka kobatama me biso bango tondimela Nzambe tokendaka kobatama na bandako ya milai te mpo ndako ekweyaka bauti koyebisa biso gome etumbami bandako etikali bisika mutu akoki koyekamela eza epai yawe Nzambe toyekamela Nzambe mama ezala na butu ezala na moi ezala na mbula ezala na elanga zala na kombo moko oyo kozala sécurité ya libota na yo c'est le nom de l'Éternel nayebaka mokolo moko nabelisa mwana avant kutu fièvre wana ebanda bandeko mwana bandi olela aleli butu mobimba nalobi Nzambe mwana oyo azolela nini eloko nini ezopuse ke mwana oyo alela nayoki na kati na nga nasambela nazwa mwana natia na nzoto nabandi nasambela butu mobimba titongo natongo nalobi te nake l'église nazwi mwana nakutana na nzela na mokambi bato bayebi komi na Kishasa mokambi Gedeon ayebisi ngai alobi Nzambe elabate pour comprendre que eloko eyaki tamsu misu nange monaki te mais soki nazalaki na kitimba nabelelaki Nzambe te peut-être na nga nazala na ye te yango nazolendisa yo bisika ya kobombama yo oyo oza likonzi na kati ya ndako na yo oza mutu oyo baotiela motema oza mwasi oyo ate mobali aza wapi ayebi kosambelaka tiela Nzambe motema zala na refuge kombo na Yesu kosala bajete nga nayebisa bamama assemblée na biso mpona jour ya kilte monake eza jour ya suka eloko ya suka ozosala mpo lobi oyebi te Yesu akoki ozonga nde toza boye donc onegligeaka te ta ya prière kozwaka ngo mpe na baventure te eloko eza sacré mais namona mwasi anegligeaka prière mwasi abosanaka te ntango nyonso toyaka koluka Nzambe ntango toza nanu nzoto makasi eza provision
Moi ça bosani. Moi ça dit makambo côté katie liboso, a dit musala na tie liboso. A dit ta ya nzamba sacrifier yango. Bible senga biso to pesa moko na zone. Est-ce que chaque jour to pesa moko na zone ya ta ya nzambe? Bande makambo ya makasi ye. Epesa biso mayele. Ezo bisaka biso na nzela. En tant qu'une femme na kati ya foyer, oye bakake sika ya malonga ya kobatama eza na kombo ya Yesu. Mais okobatama na kombo ya Yesu te kana munoko na yo. Okobatama na kombo ya Yesu te kaka ngana za na Yesu te. Il y a des principes. Oye sendeli mutwa landa. Poete kombo wana eza efficace. Okoko bele la ngombo epe esali te poza na kati na yango te. Okoko bele la ngombo pe asali te po. Yo zolanda principe na ngote. Na sa moi tozomona. Musala nyonso ezala na mibeko nango. Atande ozawa na soki ozwi mwana musala na ndako, oza na mibeko opesaka ye. C'est la même chose avec Dieu. Tant tozoyeba na nzambe, eza na baprincipe oyo esengeli tolanda po ete évangile ezala makasi na kati na bomoi na biso. Biso nde tozosilisa kombo oyo makasi. Okomi ke yawe nzambe azosala te, jamais. Bible elobi il agit. Tina suka akokobaka na kosala. Ngala yebisa ba mama na lobi tana ajozana. Tala penzinga nzinga na yo. Mituna pa ozokende wapi? Lelo okoko zalozana 50 ans, 40, 30, 60 ans. Est-ce que mitunaka tozokende wapi? Tant tozo makambo na Nzambe tozo négliger. Tant tozo makambo na Nzambe lokola superflu. Nazokende ka poso na kete ba olandanga oui toti kolando te. Tozo sunga yo bon bit na biso eza pona sali des âmes. Amen ba mama. Take molema mwe bit sanité. Zamba pesi biso musala wana. Tokolemba te kokokobaka. Tokolanda yo ti Yesu akozonga. Mais yo pe lisalisa. Yesu abitalisa te pa oya lukaka ye. Bible le biso ki yo tiki ye patiki yo. Basali na Nzambe baosala ya bango musala. Po bayebi nini bazosala. Na yo kaka pasteur na biso lobaka na sokoli maboko po o nyonso esengeli na sina pesi asala ke fort ya koluka bato ata libanda baya koenseigner mais ntango bato wana bazoya mutu aza wapi po alanda enseignement mutu aza wapi po ayoka information ya Nzambe ndenge bamama bauti oyemba awa matindika toza na place akoboma mate lelo ezala mukolo parole ekota na kati na yo mukolo ya église ezala na assemblée na yo oloba te oyo eza jour sacré ato te kaka bato baza nzinga na yo bayeba kokangaka biloko na yo po jour wana eza sacré konégligaka yango te wana eza sous-thème na nga te eza thème ya monene oyo tobongisaki sous-thème na ngai oyo bapesaki nga eza une femme battante betela na miyawo Nzambe maboko mama betela yawo Nzambe maboko tango nazwaki teme oyo bapesi nga teme oyo nayebisaki Nzambe merci po yo otindaka likambo na ta nango une femme battante. Maman n'a dit non beaucoup interpréter battante à Zanani. Une femme battante. Il y a cette chose à Lingala. Moi c'est moi c'est ya sopunda. Moi c'est bitumba. Donc sur la talibé la dictionnaire au kutake, je vais expliquer battante oyo. Muto ya sopunda po akoma na sitse moko boy. Azopunda po asimbelo ko moko boy. Azopunda po résultat moko ya malamu emonana. Maman Jeanne ozosunga biso na lecture. Ozozwa psaume 105 à partir du 4e verset. Psaume 105. Psaume 105, verset 4, totangi na kombo na Yesu. Amen. Et recours à l'Éternel et à son appui. Gloire à Jésus.
Cherchez continuellement sa face. Souvenez-vous des prodiges qu'il a fait. De ses miracles et des jugements de sa bouche. Amen. Moi, c'est ce bunda. À bunda yé mon côté. Moi, c'est ce bunda. À côté de la mukakatongo. Alors, il faut qu'il y ait la télémité. Famille n'a qu'à vivre. Oui, c'est vrai. Alors, il faut qu'il y ait quelque chose à musalo na sala kate. Bana nanga bakotanga te. Alors, il faut qu'il y ait la salité. Bilanga on a salaka chaque jour. Libota na ngeko kufa. Mais il a besoin de loba. Tous les recours na biso et pas na Zambé. Maman, ceux qui zamba pesi au pain matin dengo vandiwana. Bana no wana baola na Zambé. Ceux qui zambé a telemisi mikuwa na yote. Otambola po yoke sala musalo salaka. Oyo beta katoloke. Osala kapona libota no wana. Bana no baobenga bango bandoki na balabalo. Po okokende. Batikali pe bakomo ba bango ke bango bakoma yo. Alors moi ça dans la mayele ya koyeba nyoso na sala ke uta ka wapi. Makaso na sala na ngwe uta ka wapi. Kibatancho na salelo tantu mobali lwandi makayo. Ayebike oza une femme forte et uta ka wapi. Mais mutu nyoso za na secret na yeti. Ya yo secret za kanini. Biso lelo to ekolobela komwa Yesu. Atana salaka. Atana memaka 1 million na ndaku nanga. Atana soma lopango pona bana nanga. Yana makasi nanga te. Yana makasi nanga te. Po baoba kufa. Tantu bazana mayele kolekanga. Baoba kenda vangai. Tantu bazana pe ba classe kolekangai. Me bakenda na bango. Soki lelo yo wana capacité wana ya libota mendi makayo ya libota na yo ezo yekamela yo zongisa bango yekisa bango to yekamela Nzambe ndenge ba uchote ya biso to yekamela Nzambe po Nzambe azana capacité atanga na zate aoko ba kolesa bino. Amen maman. Moi si oyo une femme battante na kaboli na 3 parties. Première partie, na joloba, une femme battante, mais na kata libala na ye. Azo bunda makasi, pona libota. Alobi zamba lola sunga, libota na nga yo ekufa te, divorce ya te. Azo sa le forme na ye nyonso, akendaka koluka, atangisaka bana, abunda na kapa mobali na ye zwata fonction. Mais eloko motuya, on a eko yebisa yo lelo po libala na yo wana ata bitumbe ye ata mbonge telemi ata bandoki basangani po libala wana eko ya te po libala wana ekufa te kangama na kombo ya Yesu. Mais moi ça kobosa na Yesu. Yesu oyo alobi ke mariage eza institution divine. Abosani ke libala oyo na yokaki mwana biso otoyembawa alobi libala oyo naza nango ewuti epa na yo. Maman bosani ke libala Nzambe mutu apesi. Maman ezongi bisika ba ocho yebisa biso ke po libala na nge vanda esekeli basokolanga. Basokolanga tango azomona nga posa na ye ekosila te. Esekeli ke nekosimba zakarara akei pe asimbi yango pe. Nalanda histoire moko. Moi si mon père akenda pe kosimba po balinga ye mingi. Ole siko ke balinga mingi yenda kenda kipo atieko balinga mingi me ekomi poison emeli mobali wana po akufa. Amen ba mama. Mama to ana banzela mi balete nzele zaka moko. Muto oya pesa to libala no zwa kemo na kisite. Tamo zwa ki libala osimba ki kisite. Ozalaki pe na pensé ya okota bonganga po batela libala te. Moi si abosani bisika libala uti. Moi si abosani bisika libala zui.
akomi komona ke bona kanga mobali oyo esengeli na tia na kisi kisi yango tikala ye biso pour ton information suka suka ekolaka kaka mais sikoyo mituna mokolo kisi wana ekopola yo kozala wapi nde omonaka bato okomi otuna couple oyo ezalaki bien boye couple oyo bazalaki kaka bras dessus bras dessous lelo oyo bazobengela mama oyo mpona nini nzoka mama alingaki azala moto ya makasi alingaki azala batante alingaki abatela libala bakosi ye ake ekota ndako ya nganga soki nganga azala makasi apesaka bana nde mabala te mpona nini okokuta nganga bana nde babala te mama soki eluka baprofete ane esika bateyaki évangile pire balakisaki yesu mama alobi te mpona libala na nge vanda esengeli na loge ata profete moko abanda kosopela nga mai mama mai ebikisaka te mungu apesalaka eloko te eza biloko nzambe akeli mosali na nzambe akoki kozala inspiré alobi mpona likambo nasambeli nzambe alobi nasala oyo oui ça peut arriver mais oyo ekomaka habitude eza lisusu nzambe te yo mpo ozwaki bia na ndako na yo esengeli kaka mai wana oprofete apesa yo naye kodécourage yo natalemeli baprofete te me nazoye biso yesu aza likolo ya baprofete kombo moko oyo esengeli tosimba oyo ekoki kopundela biso oyo ekoki kobatela mabala na biso eza yesu tika kotundisa bomoi na yo libala wana ozwango ayer te bamosusu bazwa mabala na eglise nzambe apamoye na kati eglise abali pilo ake libala akutani na baninga bayebisi ete otala mobali no bien otala nivo aza nango zala kidiba soki oza kidiba okosutuka tika tokende eza kisi te eya kisi te aprofete soki aprofetize esimbaka tokei asalela yo obatela libala na yo ntango ozosala biloko oyo eske ozopanse na bana oboti bateyaki biso lobi bana bazorekopie oyo biso tozalaka ntango yo okendaka epa baprofete ozala kimia te ovandaka na ndako no kimia te moye mpe ozala makolo fixe eza te mpo ndenge oza wana oza na bapere spirituel je ne sais pas oza na paster na lemba wana paster na kingabwa soki ozwi problème ambongo obengaka oyo aza na moka fula so ozwi problème ya maladi oyebi koye na komi na libwala so ozwi je ne sais pas mutu moko oza na bapaster boni mama bapaster bien sûr aza mutu maza mutu oyo zamba tieli yo po yo oyeba komona nzela moko oyo ekomemona sali sikoyo yo oza na bango soki 5 oyo ye na yaye akotisi oyo ye na yaye akotisi olandaka oyo wapi mama nabondeli yo bisika oyo oyebi nzambe asalela yo wana kangama mutu na mutu nde tozala boye tozala na expérience personnelle oyebi ke nzambe asalelanga boye na likambo oyo so nabimaka eza ya kosi ya nzambe kangama na bisika wana tika mitambola okende kokutama na maboko ya tata moko boye soi-disant prophète osutuki oso osali kindumba na ye moye mpe obetela mutu lisolo eza te eloko wana ekoliaka yo ti vi na yo mobimba bamosusu azosala biloko na ye wana église na ye asambelaka bayebi eloko te me mokolo pasi ezozwa ye paster nde wana bando souffrir gloire à Dieu nzambe arevelaka basali na ye okomena apesi mpe orientation ya makambo oyo osalaki wana me nayebi so eza na babisika mosusu tomikotisaka okozanga moya kobima okoka mpe kobetela ata moto oyo okolalaka nde mbeti moko lisolo te mpo okokoma kopanse soki nalobi libali oyo ekokufa me yebake suka tanke ozokanga motema wana ekokufa kaka mpo mokolo ekobima ekokufa kaka me naye koyebi so sango malamu oza nanu na bomoi okufi te ozotambola nanu nzambe asala grâce okutana na basali na nzambe soki osalaki banzela nyamu namu konfese babondela mpo na yo
Zambé pourquoi il faut maîtriser mon thème à moto. Amen, ba maman. Moi c'est libala. Ozo bunda pona libala na yo ezamo. Et c'est lui on commence comme ça avec ndumba na musala. Et c'est nous on va ndobima na ba patron na yo. Et c'est nous na ba voyage au Kendaka. On va kuna yo pe femme mariée, on voyager. On connaît na ba bi moi ça mutazaki mobala mutazaki. Ah to zambo kampa. On connaît pera yo on continue. Na rythme wala ya moi ça mutazaki, mobala mutazaki. Na emisi yo ata lelo zo sepela. Ata lelo tonga bangomba. Yeba ko so kotisa liwana ndaku na. Et dans la dikolo msusu il faut otamboli mabe. On continue de voir la katanga. Mais ben il c'est la même chose. Bible le salaire du péché c'est la mort. Oh yo sala kana kuku. Po obunda pona libota. Isa to anvia kayo ha. To sebelaka. To tela ka to benyo une femme battante. To tela ka to bi moi c'est ma case. Ce qui libota ne le lo bana ne batangi ba comme dans l'université. Ce mobile ne la taka bien. Ce qui bana na yeba tele makana miso batu. Les gens na mama na bango mais yo yebi na kokuma kamosala o yebi bongo wani utaka wapi mais na eko yebisa yo to sala na makasi na bisote Bible lobi to mona nyonso tozozo lokola ewutie pa na bisote nos capacités viennent de Dieu. Moi ça libala simba nzambe oza mopokwa ndaku na yo makambo nyamu na eza malamu te mama na biso te ya biso lobi. Moi, ça va la carte à l'ibal. Ça va la 5. 3. Ça va la bal. Chose grave. Mais maman, on a quand même un hôtel. Tata bato a joué pour la balle. A joué à Nisaba Noyo. Ban Noyo, Bazo Kola. Maman a quand même un hôtel. A joué à la table pour la malade de Kokande ma caisse. Alors, tant que tu as ma belle à Sala, n'a joué à Kokufa, n'a confessé. Maman, aux anneaux ma casse. T'as épais sa melio. Mbongo no wana te zate zamba bate la kabatu na ye mais yo sala conforme na liloba na Nzambe ko sala na mutu moko boete ayaka na biloko ya salite ayaka na mbongo ya salite chose grave mbongo no wana chaka wona di na dîme ya Nzambe oko sa pasteur bien pasteur a dit moi tout est sanctifié par la parole et par la prière ako sanctifié yango e ko sala nango musala na Nzambe mais yo Nengo la ochote ya biso lelo okozwe lokote ya motuya zonga la kati donc batanti na yo ozwaka ndenge nini ba mususu basi mais ba escroc ya haut niveau akoki ko escroquer la ta lupango ko comprendre ndenge escroquer lupango te mais mama anasambela mama mo Kristo soka bandi ko buka lokuta po a escroquer yo abosa ke na mokiliza baza abosa ke na mokilo Nzambe mutu ateli yango mama ya ebiso na likolo ya mutu azali nzela oyo osalaka wana na likolo ya mutu azali oyo atalaka yo na liso amonaka yo escroquerie ozosala wana ozotangisa nango bana eza malédiction bana na yo bakotanga bien mais mpo bazwa mosala ekozala pasi mpo mutu oyo escroquer wana azokanga ta mosusu akufa akenda makilana ezokanga bana no bakomona bolamu te ndozo yoka Bible ezoloba mutu azosala na zolia lipa ya pasi mutu azobunda main ozomona ka vie na ye compliqué tala est bien kota na mozindo bien maintenant son rôle moi c'est mon Christ mama Jeanne ozotangela biso Esaïe 4:1 Toyo kelobi Esaïe 4:1 totangi na kombo na Yesu. Et sept femmes saisiront en ce jour un seul homme. Basi sept bakosimba mobali moko. Et diront, nous mangerons notre pain et nous nous vêtirons de nos habits. Fais-nous seulement porter ton nom. Amen. Enlève notre opprobre. Amen. Latisa biso kaka kombo na yo ndele lo bati ba Kristo bazosala bango baza na tina ya loi ya Nzambe te
toza na tina ya liloba na Nzambe te, toza na tina ya makomi te. Mais tina o biso to anango abenga kaka femme chrétienne, nazala kaka femme brillante, nazala kaka mwasi asambelaka, quartier bayeba kaka nga na bondelaka. Mais vie privée nanga etali yote. Maman, et pas dans Nzambe vie privée ezalaka te. Tokolanda tolandela yo. Vie privée nanga etali yote. So nalati kola etali yo wapi? Etalinga en tant que mokandilo etalinga. Bon na songi na liloba na Nzambe eyebisinga mwasi akokolata bilamba mobali te. Lokola liloba na Nzambe eyebisinga boyo nga en tant que mutu nazokamba nakoyebi soke kolonzo lata wana okenango inde lifelo. Vie privée na makambo na Nzambe, vie privée ezalaka te. Nzambe amona kota ozala ata nuit na kati ya douche no Nzambe ayebi yo. Ebongo vie privée pa na Nzambe euti wapi? Amen ba mama. Amen. Mwasi alobi nyonso oyo etalinga te, mais Nzambe latisangaka kombo na yo. Tie eza bongo te mama. Pokombo Nzambe ezala na nguya principe ya ngolu. Toto sa liloba na Nzambe. Nzela mususu eza te. Il n'y a que la parole de Dieu. Il n'y a que le nom de l'Éternel qui peut sauver. Et ça le nom mususu te. Mais la kata Bible oyo ba principe eza. Oyo Seigneur ngana yo tolanda. Pokombo Yesu wana soki ye. Na ba principe wana toto si tomoni résultat. Mais lorsqu'on le vit au côté de vie privée na ote, biso tota ilo bana Nzambe ebisi biso makamsu. Siko yo kosuka wapi? Tant que ozala na vie privée na yo. To kuti na église. Basi yo bazolo balekisa bango kaka kombo. Ayenge na kati église. Banya te na musapi te. Onyati ayebisi yo. Yo kutu libanda. Okoko pusa na date. Ezaka pona ene église oyo. Nde yo pusani. Mama, muto yo Nzambe akeli. Église eza pona kofasone mutu. Église eza pona kolongola makambo ya mabe. Oto zalai nango na mabota na biso. Ata nazalaki ndoki. Na ene église na oki loba na Nzambe na tiki ndoki. Mais tokomi komona lelo. Ole moi ça changer. Totika bizale name na église. Tozoya kokoma pire l'église. Na kati église vie privée. Bakutani ni balé, tokutani ni sac. Kokota makambo na biso te. Bakutani ni balé, tozotonga voir même ba serviteur de Dieu, femme battante. Nzoka yo zawana. Soko tani jeunesse, okoyoka ki oza musuni. Musuni ale suka kana libala te. Voir même na kati église. Lika zo ekisa biso na Luc 8:1. Zamba bikisi basi. Basi wana tangu bamoni ke Nzambe abikisaki bango bakomaki olanda Nzambe mpona kosoutenir mosala na Nzambe. Mais yo liye l'église oyo soutenir mosala na Nzambe yo bosani essentiel. Obosani na yo essentiel. Obandi osala oyo ezosepelisa yo. Mama biti eza moko l'église, c'est la vie éternelle. Tola tete tozala pe mupandi te. Bitumba oyo mutu akoko bengo ozala kati église atali bolobi mwasi asambela, mwasi aza batante, mwasi alukaka Nzambe, mwasi abatame pa na Nzambe, ezala po ozwa bomo ya seko. Ozobunda mpona bomo ya seko mpona vie na yo, ozobunda mpona bana na yo, ozobunda mpona mobali na yo. Ça sert à quoi? Lelo oyo osambelaka Yesu atongi obundaki okoti lola me bana na yo bakeli fe. Musala ni yosala. Oza batante na ndaku na yo nde nalobi première point na ngai eza na libala boyo. Obundaka oyaka église me bana no babikisani te. Oyaka église tant tout ce que nous sommes église wana na ndaku na yo ezalaka chacun pour soi. Ngana ke église OK. Yé parce que quand la temps yo église wana yé pas bien quelle boîte à quelle église ne ya putu. Donc kuta kana tongo. Peka mozozo wana otuna kate. Vie na bango bali akaka bazala bien c'est fini. Mais spiritualité na bango etali yote. Mais na yebisi oboye
oza battante kaka pona yo te. Oza une femme battante pona progéniture na yo. Pona mobali nzambe apesi yo. Ozo ba salaire individuel, oui. Mais oza na maloba kolobati. So zo na liloba na nzambe, Bible ezoloba kokote ya bango. Ata na bisaleli na biso. Ata mobali no aza ndenge nini. Une femme battante asalaka na lolenge nyonso pour ramener vie à mobali nepe akoma chrétien. Baza. Baza ba o ba ramener mibali na bango. Bakoma ti basukisaka akozala ban basali na zambe, bana na zambe te. Bakoma ti basali na zambe. Bakoma pe ba pasteur. Bate makape na cher. Bazono basoki na zango na zalelo. Eza ko la kwasi na ba. Dans la femme battante. Dans la femme battante. Soki atelemi l'église, moi na ne ayemba. Moi na ne abetaka groupe. Moi na ne interprétaka, ça fait du bien. Et ça la bien ma case. Mobali na ye aza soki tata. Et ça la bien au bout de bitumba. Mais yo bundaka ndenge nini. O bundaka pona yo. Poni kisaka molimo na yo. C'est maman. Convention ye. Poye biso za la mwasi ya bitumba. O sauver libota oyo zaka pesi. Kozwanga la légèreté. Soki libota no ba priaka te. Soki bana no bazala musika na Nzambe. Tikala ye bisoke baza la portée de tout le monde. Mon qui laissait comme ma belle ma case. Maman ochote ya biso lobi na université. Bazota la ka o ya zama yele wana ba solliciter ye. Ba msupe ba okota ba yebi te ke baza déjà adhéré. Ayebi na yete. Aza mwana na ignorance. Parce que bisakeka ba monta moko boye. Asutuki atakota. Mais ce qui yo on ramène à Kabango l'église tout fort et bloqué. Tout fort et combattre la ye. Ata mutamoli ya ye. Anasa la rise na ye. Tout fort et za Yesu. Ako bloqué que rise soit ne la kanzo tote. Amen ba mama. To sungana. To biki sa mabota na biso. O za la patente kaka pona yo te. O sauver kaka âme na yo te. O koki ko sauver ta belle famille na yo. Amen ba mama. Ah. Biso basi. Ya biso ba belle famille ka nde bazala bandoki. Ah. Na ndaku na yo. Ngalo ba ngola mateya na nganyos. Batu baliaka kolega ka basemeki na yo. Mutu oyo yo lotaka na butu na ndoto kaka bokilo na yo. Mama na yo lotaka ina ndenga mabete. Mama na yo lotaka kaka zo couronner yo. Azo pambola yo. Mais maman mobali na yo lotaka kaka zo Nicolas nzete azo soudela kilo na mbele. Wana bokilo. Semeki na yo lotaka ye kaka minde zopela ye na sima minde zopela ye liboso. Mama kindokeza la keloko ya muke ya suka na kati na mawakambo bakisi oyo. Toyebaka te po mwana Nzambe miyebaka te. Kindokeza eloko te. Kindokeza okwa mutu aza ndumba soki adesida lobi lelo na tiki kindumba kindoki mpe sili. Mais mama bangaka kindoki. Mama benganaka bokilo. Ayebi teke na kobengana wana. Na kolobaloba wana. Na kopimelaka bango biloko akolia wana. Nde bitumba ezotelema. Oza battante salama yele. Remarquez que l'homme vivra et ça est biso. Tant constater qu'il y a un ça ne va pas. Atelemi na butu. Alors il y a nganda kwebe la moto. Bakiti na ngebe la. Ngana eka ba mama biso awo. Soki na ndaku na ngai. Oza bénédiction pour na ngai. Mai na ngai epambola yo. Eloko na ngai kolia epambola yo. Mais soki oye konuye ndaku na ngai. Yanga nyonso ekoma mabe po na santé na yo. Zamba kela liloba. Nyonso oyo toomona na liloba. Tango zobimisa liloba wana. Suki sama na motema na yo. Ozoyebisa Nzambe Seigneur okela mokili na liloba. Na moni déjà ça ne va pas na kati ya ndaku na nga. Nga na obenga na mutu te. Na kokanga pe mutu kindoki te. Mais justice na yo esala. Pondenge yo vani na likolo. Bible lobi misu na yo eza na seso kala mayengebe. Nga na salelaka yo. Bible ezobakisa lobi la piété est utile à tout. Soko yebi obanga Nzambe ya solo. Bimisa maloba. Yebisa mokeli. Ndoka kosala des jours na ndaku note. Tozala ba preuve. Tozala na misala basala des jours te. Alali mukolo moko lobi eso mama na 15 ans bilamba kimi. Comprendre kala ke kimi nini. Komi tumisa ta. Kobenga epete.
bokilomba la lesi bona nini soki abotaka mobali oyo te ndenge mpe nakutani na ye te mama oyo eza na droit quand même ya kosepela na mwana na ye ata ye na kati ya ndako wana soki boza na makoki ya kologe ye na ndako wana ozozala mala lesi bona nini bandeko mutu amemaka mabele te ndako wana otonga wana eza kaka ya yo bokilongani oyo bamosukutu bayaka avant na kishasa babima okokala nga te nazonga mais yo kaka première semaine na ye obandi aolia mingi mema nazala kali ya tebona nini mama oyo avanda na mboka yo olia mama oyo aboteli yo mwana oyo soki ya ye asali un mois alie mpe bifiteka mwana na ye ya yo nini femme battante okundaka lolenge nini bitumba na yo sale forme de na liloba na nzambe punda oyo kaka liloba na nzambe kooriente yo liloba na nzambe kofongola yo ata mabe ekoti na ndako na yo la parole de Dieu parle okofongola kaka bible okuti verset osambeli solution ebonani kokunda bitumba na bandoki te kokanga basemeki bandoki te bato bazala na minoko kode ezaka basemeki te na kongosa mpa na nzambe ya loba bandeko ya basi ya mibali bazala badesa anime te minoko bango eza ya badesa anime te baliaka neti bato nyonso alors zala juste justice wana ekobundela yo justice wana ekobikisa yo fufuna opesaka wana ekosauve ata mobali na yo ozobunda zala na bastratégie ya bitumba kozala mobundi kaka l'air te nabatela mobali na nga nakenda église mpo na kobatela bana na nga mais kobatela bana wana liloba na nzambe oyebi te soki likambo zio na butu bayebisa ya biso te obengi paster boye paster mpe aza mutu nzoto na makili ezosala wana soki basi basimbani na sheri na ye telefone esone babi ero baderangeaka bato te na ndenge kati obeti mpe libaku nabengaki papa yambaki nga te papa aza mutu yo moko punda tangaka liloba na nzambe na kaya likambo ya makasi na butu nini yawe nzambe alobi malade ye na katikati ya butu nini nzambe alobi ata liwe ye oremakeke mutu azokenda kokufa nzambe olobi nini yo lobi so tozoluka yo liwe ekota te tosalelaka yo yango nazoloba sala effort jour sacré konegligeaka te po eza na bapromese mosusu ata nde tooteya oyo oaplikango esali nango te yo ozala na église mpo na osalela nzambe problème yo ozalaka mutu soki okoti olobi nga nayaka kaka koyoka liloba na nzambe poi obimi mama mondimi ya bongo azala na église te foi ya bongo eza foi morte foi ya malamu esengeli ezala na misala oza une femme battante oui mais misala na yo c'est l'œuvre de ton père qui te bénira c'est l'œuvre de Très-Haut qui te sauvera ata na katikati ya butu mobala nina kufanga na koyebisa nzambe nasalelaka yo nzambe nanga kanisa balenge nakendaka nakamaka bino na nga na zandu bamosu batikala oteka nga na keli nalobi nake rendez-vous sacré mobali akufanga na maboko mpona nini bikisa mobali na likolo moto aza mais tellement tozwaka makambo na nzambe à la légère tomibengaka babatante na kombo mama okosutuka basurprise désagréable kolata yo ndenge ozozonga